ngozila muta yeki na mundele ala kata wenza shili pe ayebi pe likambo lapo parce que yenda za 17 ans matadikibala eloko nyonso soka sem na matadikibala ayefa yeba pe za 17 ans alors biso tozo talela etat de droit na biso moto zolo bato ko bo batie takisi ke bateki bino bateki baso na baza ba yeki ko bengo na biso ba lobika wenze oyo eza pona ba mama na ba papa ya munga fula ya matadikibala pe ya Kinshasa donc batika koyoka biyoka yoka bayeba ke ba mama wana bandakala balinga wangate parce que bango souci na bango ezalaka ke nandima ete wenzeke na mitendi po bapesa ngai mapango mibale po bango pe bapromettaka bango mapango menga na boyaka parce que natalaka intérêt ya bateki depuis le rwanda alobaka ke il faut esengeli gouvernement epesa biso espace oyo totia wenze tokongolaka babongo le rwanda na ngai moko na bisa mbongo tokotongaka bado dan po bapesa biso esika oyo sikoyo tozwi esika il faut tobatela yango eza esiku teke ngai papa oyo nabundaki po wenze kota awa ngai susu naya kobaluka nalobake bateka wenze bayebake basyndikaliste wana balingaka nga te bazala likunia na ngai mpona basukse oyo nzambe apesaka nga omoni oyo ngai nalobaki wenze kotongama baadministrateur baleka awa projet wana eya na ntango na bango te mais ntango ekomi ntango ya Jules Osombo comme administrateur projet ye eza esengo mpona nga po ete bazotonga wenze ata lelo tolobi naza esu administrateur te mais na histoire ekotikala ke moto abundelaka biso po tozwa wenze ya matadikibala ye lisusu na periode na ye baye batongi wenze eza esengo donc bandeko oyo bazosala bilobaloba wana batika yango bayebake mutu soki nzambe asa poni ye ata obundisi ye okolonga ye te wenze na matadikibala ekotongamaka bobomba bilili oyo malamu bokoyaka kotuna ngai soki wenze basilisi ntango bato nyonso wana bakozonga awa mama na mama azwi esika na ye bokomona mokolo wana ndenge maputa bato bakotanda maputa mpona kosepelaki bazwi wenze oyo lelo bato bazofinganga